Bien depuis okenda, chéri, nga c'est comme bye. Tous les jours nga c'est comme bye. Obengi trop, jaza toyamba bye. Alo, kende na yo, tokobandela bye. Malgré que tu me manques, tokosupporte bye. Motema pasi, me tozobandela bye. Chéri, je t'aime, nakobandela bye. Maître Manixi, nga mona mama Willi Okango, maître Manixi, Cyprien Nzolo, atankale atankale e DJ Virus, Mignon Abrama, nakotika yo très loin na nga, motema na yo eza ya kobeba ye. Baningano bayebisi nga, Aigle Royal, ton amour était ton passé, Aigle Royal, mawa trongo oh. Oluki baraison posu, Aigle Royal, Aigle na vie na nga, je mérite mieux. Salon les jumeaux fait différer, soki baza kozonga un jour, wala bile okozwa yala bai boutique Empire 22, salon les trions, neti na filme. Oluki baraison posi l'autre là, salon Paradis, chemin la dina na 24. Na vie na nga, je mérite mieux ngoya. Cher ami internet, napesi bino mbote bisika bozali. Boza bon en direct ya Flair Monde HD ya Dembo oyo mwasi na ndefu azalaka moko na Paris. Kaka nde toyaka liboso batelevizio na bino, toyela bino basango ya sika, toyelaka bino bainvité ya sika na kati ya plateau na biso. Lelo nazanga moko te, naza na Guilin, point d'interrogation, oyo baloba na anglais question mark. Na nsima ya caméra toza bongo na Edino Image. Donc voilà, oyo akuta na vidéo pour la première fois, ahésité te vraiment na kosabonner massivement, partager, commenter. Yango nde esalaka emotive biso tokende kolukela bino bainvité na bino, bastar na bino bolingaka mingi. Donc voilà, si je parle bien même langage avec Edino Image, kotiselanga invité na nga mpona apesa ye bonsoir et bonne année. Bonsoir, bonne année. Ouais, bonne année, bonne année à tout le monde. Bonne année à tout le monde. En Europe, Afrique, partout, na mokili mobimba, bonne année. Vraiment, Nzambe akomisi biso na 2024, topesa Nzambe merci, tozongisela ye lokumu quoi. Parce que ebele bamoni te, lokumu ezongi epa Nzambe, grand prêtre, boss de boss. Nzambe ayokaka minoko nyonso. To so bosala prière ya remerciement na kimongo, na monoko na biso ana mongo. Nduti ya Njakumba, lokumu Njakumba oyo tosunga na 2024, na 2023, pardon, oyo tokitya 2024. Lokumu luuteli melene Njakumba ngoki ndo tokambia lima 2022, 2023, tokita 2024, toka Njakumba lokumu, towutya lokumu okambi nde ikpa ye nda ye Njakumba oyo batela bana babitike, bana babola bonte otombola koyo kitya bonte akite nde esika etwende. Lokumu olutemi Njakomba, amen. Amen. Donc voilà, bomoni NSM no ya Guilin, ya Guilin wana. Vraiment, il s'agit bongo ya Petit Fally. Toyebi alobi déjà mingi, alobi déjà ebele, tout le monde ayebi histoire na ye, parce que eza histoire oyo mokili ezobeta lelo oyo. Tomona ba La vie est belle, mais ou histoire na ye vraiment eza encore très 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 choquant, mais eza histoire vraiment oyo ekobetamaka génération en génération. Petit Fally, olobi déjà nyonso tu kandi na oloba, olobi déjà nyonso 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 tu ya okota ya obandela eza lisusu te. Lelo oyo chance oyo peut-être mabele elise na mimi mongo bazwa te e mosusu na bamusicien ya mikolo bazalaka, misusu bakenda na bo bazali, mais batikala kozwa chance wana te. Mais lelo oyo Fally apesi yo chance ya kolongwa na Équateur, koya makolo ti Kinshasa. Kinshasa omati avion, lelo ozala na biso. Vraiment ezosala yo ndenge nini? Bon, biso tobandi otala bamabele elisi, bamimi mongo bayemba mpe na mboka oyo, puis banzembo na mpe eyokana danger. Eyokana mokili mobimba. Bastar ya minene, mais bazwa chance nga nazwi te papo ya makambo polémique te. Sans polémique. Voilà, chance nga nazwi oyo Aigle apesi nga lelo. Mabele elisi azalaki grand star na monoko ya mboka na biso, bazwi chance oyo te. Même sa akoma même Lubumbashi te. Te, akoma te. Même Lubumbashi, même Angola pa, même sa akoma Angola pamba te, mais azalaki grand star. Ayemba danger, bato babina. Mais chance oyo Fally apesi nga mpo mabele lisemi mongo bazwa te, eza nango likambo ya étoile na chance na détermination ya moto. Voilà, yango nayebisaka toujours, Nzambe aza toujours kati ya Fally, lumière ya Nzambe eza toujours kati na ye, parce que makambo mabele lisi asali mosuku asali te, mais azwa chance oyo te. Mais azalaki mpe mosusu na chance ya okoma, mais azwa yango te. Voilà. Mais esengaki bango baleka peut-être mosusu mpo ya. C'est ça, la vie, c'est comme ça. Est ce que ozwa temps ya koyoka ata bamorceau na bango, bamorceau batika oyebi ke partout, ata na bamatanga ya bamongo, ya balokele ebetamaka? Est ce que ozwa temps ya koyoka banzembo na bango? Mais pourquoi te? Biso na biso bana mongo. Walilo myokelo mana yokelo mana walilabo myokelo mana yokelo aweliko ninyo likambo ya mongo kelo mana yokelo mana. Wana eza mabele lise oyo abimi mongo. Ta vraiment na ya ko répéter bango, nazalaka trop Fally. Mais monoko na ngai ya mboka nakoma na balimite, nayebi. Mais nazalaka trop Fally parce que Fally akotanga toujours makasi. Soko olobi ozalaka trop Fally wana, toya na eloko oyo kasi. Voilà, ngongango yango yo, yango oyo, ntango ya koloba o yango oyo, eloko eleki diama yango oyo, epesi petit Fally visa eloko oyo, petit Fally abwenda Paris ne eloko oyo, eloko yango nini ye? Miziki dandai dagada dandai dagada. Talela biso yo, oh, bakolomona o biso yo, bakoloma bino be biso yo, bakoloba njambo be biso yo, toyemba nalela biso yo, oh, bakolomona o biso yo, biso bana ekondo be neloko yo, bana ekonda bayebi koyemba o eloko yo, bokungu ikela be falambe neloko yo, eh. Basakusumbandaka bwende neloko yo, lego lego lego. Merci beaucoup. Merci. Filme. Merci beaucoup vraiment. Wana ezalaki plaisir ya opesa déjà babonane na Fally Pupa esika azali, babonani na F Victime mobimba, mpona otangatanga bakombo te, boza tellement ebele. Donc na bawarion, babonani na bino bisika bozali. Oza na Paris, est ce que ozwi temps ya kokutana na bacommunauté banini ya bana mongo? Bazwi temps ya koyamba yo? Mais pourquoi te? Nakutani na bamisusu badilondole. Te, ya moko moko te, nde ezalaka ke basala mwa groupe na bango moko ya na moko. Baikoza de basankusu, tozalaki wana, baikoza, bamama mosisimbi, bamama bazalaki ebele. Bazalaki ebele. Ebele bazalaki nango. Bayambaki yo na nini? Lituma, limbondo? Limbondo, lituma. Naliaki mpe esalaki nga mpe bien. Namonaki ke oui, famille eza mpona, famille eza mpona ya kobotama te. Esalaki nga mpenza bien, libota nde bango wana. Voilà, esalaki mpenza kitoko makasi. Est ce que okutana mpe na bato ezalaki bosolaki monoko ya mboka, lingala? Ouais, bamama Fani, tozalaki na bango, bamama Fani motema, papa Gilles, tozalaki na bango, tosololaki bien. Bamama Mimi, tosololaki bien, Mkana, tozalaki bien na bango. Voilà, tosololaki mpenza kitoko. Ah, ok. Yebisa biso nanu difficulté nini, mpasi nini okutana yango awa na Poto? Bon, nakuti na difficulté te. Ah. Ke difficulté vraiment ke nakutani nango? Yo okutani na mpasi na Poto te? Donc nyonso bien na bien? Ah, kokutana Malili esu yo te? Transport? Malili eza eloko mosusu, parce que malili tokutana nango, tozalaka nango déjà. Te, malili ya biso ya Kongo na oyo ya awa eza nde moko. Oyo eza Europe, tokocomparer Afrika na Europe te. Europe eza mboka Nzambe asala mpo bato tu baya opema, parce que tozongaka na Afrique mpona kotala banyama, mpona kosala bajardin. Oza na mwasi na nde naza na mwasi na Priska la mignonne, mwana oki otala bango na normalement. Eza mpenza Nzambe asala mboka mpona bato tu bapema. Ah, voilà, c'est ça, la vie, c'est comme ça. Mais Poto eza nango bien, Kinshasa mpe eza nango bien. Même oke Abidjan, Cameroun, Sénégal, place nyonso okóma, soki mpe vie elingi yo, vie ekipa te mpona Poto te, mpona Kinshasa te, mpona oyo nakendaki Cameroun, Sénégal, même na mboka mpo okozwa mpe vie. Vie eza partout, ça dépend ka détermination na yo na chance na yo. Ok, soko esengo na yo na Poto eza nini? Esengo ya Poto na yo eza nini? Bon, esengo na Poto mpo na nga, na sepe na oyo Fally asali mpo na nga, parce que afuti nga nyongo ya miso quoi. Afuti nga nyongo ya miso oyo ebele bateka mapango, ebele badefa bambongo, ebele basala babuso mpo bakóma ebele bakóma bakota bakisa nganga mpo akomaka moko, akomaka Europe. Mais nga akotikisa nganga te, nabomi motu te, nadefi mbongo te, nateki lupango te, nakomi. Naopesaka Fally merci na oyo nyonso asali mpona mwana moko ya Bwende, de Bwende à Paris, de Bwende à Belgique, de Bwende Suisse, de Bwende ben, partout. Bwende Londres. Partout. Voilà. Merci na Fally, nayebisa Nzambe kaka lime ya Nzambe eza toujours kati ya Fally. Aprotégeaka, afungola baporte oyo ezangi. Toza bato, la vie c'est comme ça. Afungola toujours, apesi souffre, apesi ba inspiration, apesa ye makasi, force. Aza toujours kati na ye quoi. Po bamosusu mpe base trouver. La vie c'est comme ça. Lelo oyo oza na Fally Ipupa, toboyi te, mais vie, Fally aza na vie na ye. Voilà, c'est ça. Bawarriors baza mpona Fally. Yo oza Guilin. Très bien. Poso totuna atake Guilin. Voilà. Projet na oyo ya lobi, soki par exemple Fally aza te, po Fally atikali papa na oyo ya libela, bachanzaka papa te, atikali ya libela. So oyebi ke non, projet na yo moko ke oyebi ke non, banda papa na ngai apesanga nzela, ngai nakoma kosala boye, to makanisi na ngai eza nasala eloko boye, baprojet na yo ezali kosala nini? Non, Fally akozala. Fally aza, akozalaka mpe. Parce que ayiba eloko ya motu te, aboma motu te, asa mpe mabe na motu te. Ezalaka kaka mosala na ye, courage na ye, acontinue toujours na mosala wana. Te, wana yo comprendre nga te. Te, na comprendre question, naokoma. Loba. Naokoma na question na Fally po azala. Parce que ça Fally, non, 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 projet na nga mpe eza sikoyo malai malembe. Parce que nandima teke de Bwende à Paris ezalaki patience, ezalaki mosala nga nango se ekomisi ngai awa. Mais mpo nasala mpe projet, eza nango kaka malai malembe. Eza mpe likambo ya basurprise quoi. Tokoba kamba moko projet, non. Ntango na biso ekendaki kobeta na stade ya Mbandaka, nayoki kobeta na stade ya Bwende, bagilwa ndombo oyo bayebi, basimo Ikamba oyo totombe, baJeff Bokungu, basimo Ikamba, baJeff Bokungu baosoutenir mpona projet yango. Ezalaki malai malembe te. Bana mbongo ya Mbandaka, bana mbongo ya, voilà, ya basankusu ya Bwende ya, bayebi ke mwana biso aza kobeta awa lokola babena biso babokolombe, baengunda, bankema, balosongo, bayebi. Apa iseke banga nde moto akufa, mais bayebi ke projet ya mwana biso azoya nyonso ezalaka maleme maleme. Kolinga te ozalaki na okóma na 3, ntango otutanaka bato baoseka yo, amoni atutani. Vie eza kaka molomolo quoi. Kolinga trop pressé te, parce que ntango otutanaka yo moto bamoni, toyebisaka ete mwana nga alingi pressé, mwana wana mpe moni ka biso bato ya mokili tobongwanaka, tokóma bacaméléon. Caméléon achangeaka couleur, jamais achange na ti. Voilà, tokóma bacaméléon quoi, mpona pressé. Ok, mpona oyo Yorobo azalaka nani? Bon, Yorobo c'est mon père, c'est mon père na ndenge ya boulot quoi, parce que baza bayaya, tokuti bango baza baene, baza bacélèbre na ndenge ya bainternet, na ndenge ya mosala quoi. Biso toa baleki, toa bana. Epa na nga azaka papa na nga, aza papa olakisi nga mpe mosala oyo epesi nga mpe un pas na carrière na nga, lokola babe na nga bashama, baye shama yoka kipeti moko abwende ya ye, baencourage nga, bapenga bisika wana na Kinshasa, bapesi nga batu nayebani, ezokoka Yorobo. Apesi nga mpe un pas na carrière. Nakoki koloba mabe na ye te mpo na TV te, oka bamare na bakapache, basintia Kapache, bafifi siwa, siwa stone, bavie na nga bale bayeli nga, bato baza ebele, ozomona. Mais so nazalaki mpe na TV, nazala mpe na reconnaissant wana. Nabosana tout mpo na Poto te, po te ememisanga mapeka te, parce que sa bato wana nayebi te, na baepoke wana nayebi te, bango tu baza important mpo na nga. Yorobo aza, c'est papa na nga, nazalaka na ye bien, c'est mon père, voilà, c'est ça. Concert ya Mbandaka, donc bana ekanga baozela yo, eza organisé comment? Bon, eza organisé na courage na nga moko, na nzela ya Fally. Parce que kombo ya Fally déjà ezotambwisa nga toujours na bamakambo tout. Oyo lelo nakoma vedette, kombo ya Fally, grâce ya Nzambe, parce que sa Nzambe alongwana na bwende nyonso wana, kaka Nzambe, kaka moto akotambwisa nga mpo naza toujours na Fally, nzela ya Fally toujours. Nde nayebisaki bavie na bagilwando, basimo ikamba, so tozali na ndenge na bavie na biso, basimo Batshisekedi Miguel, bavie na biso Tshisekedi Miguel, moluba ya solo. Félicitation, félicitation mpe nanga Tshisekedi Miguel mpona Fatibe. Beton. Donc na ndenge calendrier ezake. Après bisu Abed Ashupa aza wana, Abed Ashu, patron bogos. Batika yo te. Voilà, bato baza mpema ebele, bato baza ebele. Scouche, scouche, Abed Ashu, bato baza ebele, basoutien eza nango bien. Ntango mona okóma kini, nayebi ke makambo eza nango bien. Présence ya mutu, makambo nde elamukaka. Non, selon calendrier na yo, eza ke heure okomi, okembala moko to ozwa nanu temps? Non, selon calendrier, il faut nasala promotion, promotion bayebaka nazoya. Promotion bandango na Kini. Voilà. Ah, ok. Après nde na continue quoi. Concert wana olingi obeta yango quand? Bon, toa na janvier. Nakobeta mpe le 28, le 27, ça dépend kaka namonela ndenge place namonela. Nono, nakokóma na okini to nakomi Kini, nafandi na réfléchir nde naye kotia date, naye kobenga mpe bakulaka te mpe eza boye, eza boye, date na ngai eza boye, naokende na ngai, naki osala makambo na nga, naobanga te, parce que namona aigle, mona aigle aza aigle. Oyo aigle osala emotive nga mpe kelobi mpe nakoma mpe grand. Lobi mpe nabeta mpe baarena, nabeta bastade, parce que oyo aigle asali emotive tout le monde et puis tout le monde courage que to travailler dire tokoma mpe lokwa ye. La vie, c'est comme ça, voilà pourquoi nga te nabeta bastade ya mboka na nga, pourquoi te? Voilà. En plus ozobanda na mabele ya bakoko. Mais oui, c'est normal, eza nango likambo te ekoki kosimba kisanganga po obetano, eza nango kaka courage, détermination, travail. Voilà, c'est ça. Ok, nga na ozwa ota mingi te vraiment, parce que nayebi ke oloba déjà mingi. Voilà. Donc ezalaki elomo kaka loko ozalaki. Toloba mpe kaka mingi, maloba mpe esila na monoko te, maloba esilaka so okufi, so batio na seke, maloba esili, maloba ezalaka toujours eloko ya classe. Voilà, so A lobi, B lobi, C lobi, W lobi, X, Y, eza koka maloba esila te, esilaka so okufi. Honorable Vite ya Nzolo, honorable Vite ya Nzolo na Rushi. Bon, petit Fally. Bien nanga Pasca Bengele, balobi Fredi Mani Aigle, vraiment honorable Gilles Mundele, Gilles Mundele, baza ebele. Honorable Caleb Mboma, moto ya. Bon, gouverneur ya Équateur, obwaka ye te? Nani kasi? Bongo nayebi kombo na ye, gouverneur ya Équateur. Le problème ya wana, po oyeba, parce que nayebi trop bagilwando, balosongo, bankema, baengunda, babokolo, bato nga nayebi trop. Voilà. Ok, bon, question asuka kaka. Eya mpe na retard te, ju mpe toyeba kombo tobanda obwaka. Ok, question asuka kaka mpo tokabwana. Babengo bankumu. Te, kumu aza kumu, gouverneur aza gouverneur, donc ndenge bamoïse. Bamoko te, bamo mpe so. Ok, donc voilà, na liste oyo directeur Edi Badiata atieli biso na réseaux sociaux, nayebi te, oza na kati ou pas? Bon, ngai naza artiste musicien, naza chanteur, naza chroniqueuse te. Voilà, bon, nakoki kokota baprivé ya bango te. Te, wana eza privé te. Eza, bon, ouais, eza question ya nabika, ça dépend, nabika nakoki kokota baprivé na bango te. Patron na biso eza Fally, moto aza décision na mabe na malamu. Fally moto apesi biso visa, ngai apesi motu visa te na bamabe ya motu. Nasepe na liwa ya motu, ngai naosalaka mosala oyo ngai naosala, oyo ezosepelisa Fally. Moto ya moto na comportement, ntango tobotamaka, okobotama mpe jeudi o vendredi, oyo abotami na butu, oyo na moi, oyo na ntongo, tobotamaka heure moko te. To mpe tokufa, toyeba teke tokufa lelo, tomonaka moto bamona sheke, akufaki ndeni. Naloba mabe ya bato na batv, Fally atinda motu te, excuse moi. Fally atina motu te oyo bamabe na TV mpo Fally apesa mbongo. Ana ta wana te. Somo toleka na baTV, toloba babiloba aloba, eza biso moko bakosa te. Fally azwa ata teke akomi na telefone: "Allô, petit Fally, moi ntango etongo etane, motu wana finga, kende ofinga ye." Comprendre? Faut respecter les gens, faut respecter baene. Tokuti bayaya na bainternet mpo torespecte bango. O ke ofinga ministère wana mpo Fally abetela maboko, lokuta. Tomona biso bavie na biso, bawera, baJB, baKofi, baza ebele, bapapa Wemba bakenda. Tomona bagrand Kale, bamadilu, basystème, baza bato basabile fierté quoi. Okoleka na TV teke ofinga mpo Fally abetela maboko, osepela te mpo Fally mpe azotala. Ah, koma pecho kofinga ministère oyo, sekele mpe osalanga boye, aza motu mpo to raisonna mpe bakote wana. Ntango ofinga musicien boye, Fally mpa otalaki pecho lokwa fida mission boye, sekele bo osalanga. Lokwa bangi etenga mpe. Mpo tozongaka mpe moko mpe to raisonna to bato bitaki esalama, mais to raisonna mpe nyonso wana, parce que moto aparfait te, moto aka moto. Toza toujours reconnaissant oyo eFally asali mpona biso, toujours reconnaissant. Voyage na Suisse elekai ndeni? Ouais, voyage na nga Suisse elekai bien. Bave na nga ba Steve Elemba na Suisse bayambai nga bien. Bave na nga ba Masaro 001 bayambi nga bien, lokola bave na nga ba Papa Design bayambi nga bien. Esalaki mpenza bien. Bamoye elakisi vraiment ke Aigle ana bawario partout. Et puis tozalaki ebele te, mais toza mpenza partout. Partout, partout. Quoi. Mais est, ouest, nord, sud, toza mpenza partout na Europe, na monde quoi. Toujours l'attaque. Oyo oyebi te, voilà. Ah ok, est ce que ndenge oza boye, ozalaka na kati ya label? Nabwaki mpe na ngai L'Essentiel, ve na ngai L'Essentiel, puis nabwaki ve na ngai na kati ya Londres. Izebonga, Izebola. Ah, tobwaka kaka Izebonga kitoko, tobwaki kaka. Izebola. Ah voilà, excuse moi, mon papa Gauthier Mascotte. Ah, Gauthier Mascotte. Gauthier Mascotte wa papa wana vraiment baproducteur ya ntongo quoi. Nalinga ya respect, Gauthier Mascotte. Siko nalingi nayeba, ozalaka na kati ya label ya F Victime to te? Non, okota te? Naza na label ya F Victime te, mais naza prêt. Ah, ya okota. Ya kozala. Donc so basini so contrat, c'est bon. Mais wana nayebi soki patron, eza patron na biso, eza Fally. Bagrand frère baza lokola bapapa na biso, bayebi babiata, papa Fego la Merveille, bayebi bamaître B52, lokola babe na biso babeye Jiki Tenge, bamama Manu Lubaki, lokola babe na biso, lokola Bajino Liaki. Babejino Liaki, très bien. Toza vraiment ebele na ndenge ya orchestre, bamama Ika de Yong, baJeska Mutipai, toza ebele, bato baza ebele mpo kokota mpenza na label ya papa eza nango eloko ya grave. Sikoyo ye moko ayebi. Préféré orchestre to label? Non, wana eza kaka tolobi ti soki ye label tokoti ti, so mpe orchestre tosali ti. So banzembo na ndenge osala production wana, okende osala yango? Bon, nasalaka kaka na kicourage ya mwana mobali, kiteti ya mwana mobali. Bienvenue Makanga, la paix du ciel, monde à part. Bienvenue Makanga, la paix du ciel, les grands producteurs. Puis naboki susu Ria de Madrid, Dani Dende, naboki susu Mama Mireille, Mama Mireille, naboki susu Bet Balobi, be na biso Bubuli Yondela Likondi protège. Naboki susu ya Wuli Musheni Kodi ya mboka. Voilà, bato baza ebele, bo basepela na Petit Fally. Ba les grands lions na kati ya kini wana ba baseke bien. Be na biso baseke bien, basekele, voilà. Ok, merci beaucoup. Liloba suka mpona bafani na biso ya Flair Monde HD na babote, babote continue kaka. Ah, toza na Flair Monde HD. Napesi kaka na bato oyo baencourageanga, bato bapartage baimage na nga, bato balinga Petit Fally na bolingo ya solo, na balinga nga te, bato baka bafani parce que batalaka déjà, bacontinue na kotala, na kopartage, na kos'abonner, c'est important. Ah, Steve Lwemba nanga ngoya Fally Ipupa. Ngoya. Sotokelevo yo momi basouvenir pour toi, ça n'est pour na passion ensemble, pour toi ça ne valait rien. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Aigle. Il n'est pas difficile de retrouver. Mon cœur n'est pas pris pour toi, chérie, pour toi, chérie. Mais dans mes rêves, vous êtes toujours présenté. J'en ai ma prison de ma, mais kabis, nalembi na nga pe ba prise, ngoyade, tout le temps. Maman, oh, merci Veloema. Maman, je t'aime sans intérêt. Malgré de pas, chérie. Woo! Il était mon amour, il était mon allié. Moi, j'ai tout sacrifié pour toi. Tout ça là pour toi, chérie, qui pense rien. Enfin, bafungolinga miso nalobi no abie kiki kitenge kiki kitenge vie na ngai Obama. Eh, pokenda chérie, nga c'est comme ça tous les jours, nga c'est comme ça obengi trop jaza na ya jamais na ya alors kende na yo nakobandela mageke time manke avie na ngai ale botuli bokila okondo ale botuli nakotika yo très loin na nga botuli mote na bango eza ya kobeba e baningano bayebi singa ton amour était en passé mawa tongo doge oluki ba raison posi l'autre là lumière na vie na nga je mérite mieux babana soki oze kozonga un jour wala bile okozwa ya la bai o wala bile okozwa ya la po ko nalembi torti na bensomi Steven Lwemba mobali ya charisme apriska la mignonne nalingaki mera palais la mignonne on dit suba quand tu aimes eh Chama yoka yebisa Priska tous ces efforts moi j'ai ton défection mwana mama Véro naza bien mama Véro eh, tout cela pour toi chérie qui pense rien enfin ofungolinga miso nalobi no adie depuis okenda chérie nga c'est comme bye tous les jours nga c'est comme bye obengi trop jaza toyamba bye alo kende na yo tokobandela bye mageke time manke tokosipote bye motema pasi me tozobandela bye chérie je t'aime nakobandela bye maître Manixi nga mona mama Willy Okango maître Manixi Cyprien Nzolo atankale eh Didier Virus Mignon Abrama nakotika yo très loin na nga motema na yo eza ya kobeba ye baningano bayebisi nga aigle royal ton amour était ton passé aigle royal mawa trongo oh oluki ba raison posu aigle royal aigle na vie na nga je mérite mieux salon les jumeaux fait différer soki baza kozonga un jour wala bile okozwa ya la bai boutique ya Empire 22 salon les trions neti na filme oluki ba raison posi l'autre là salon paradis chemin la dina na 24 na vie na nga je mérite mieux ngoya pepe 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 na mama ega vie na ngai seda motema mama sisi balobi mama Linda motema marai marai mama Linda ombi suba konti Linda keke motema marai tous ces efforts moi c'est ton défection moninga Steve Lwemba Pacifique kilo bravo Patrick Bakala Patrick Bakala Bakalos oh. Edina leli asenge bebe. Pardon boyoka mawa ah maman ah ma vie toujours compliquée yeah. Depuis motema kenda epoa miamore tila mwina ah, belela na beleli mama Nathalie Muzinga beleli nazolela do motema tila mwina awa naza motema pasi Recha Makuta Dadi Lotange Raisha Makuta motema papa nanga Swisi papa nanga ye. Recha Makuta, motema papa na ngai, international. Merci beaucoup, merci, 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 merci Petit Fali, merci vraiment, un grand merci. Ok, désolé. Aisha Makuta, motema papa Laolindo, na kati ya Suisse, papa Laolindo. Mon papa Laolindo. Et puis na bosani te, honorable Dallas na Lumumbashi, honorable Lomanisa na Lumumbashi, neti na film. Mawato, on est ensemble, tokos. Ok, merci beaucoup. Merci na temps opesinga vraiment, na ndenge oleki na plateau na biso. Merci à toi Edino Image na réalisation. Merci na babonné na biso nyonso tout. Edino Image. Edino Image, le grand prêtre. Grand prêtre, ye napesaka nde makambo. Edino Image alingaka Image international. Na boshe nazwa makambo awa. Edino Image international, Edino Image ye wana moninga Adilo Ndole. Moninga Adilo mutu afimaka fime osentiki make image elongi na mpenza ezomonana ye wana. Donc voilà. Donc, ba ba na vidéo oyo bo hésiter te vraiment na ko s'abonner, bo partager vraiment. Tokutani bongo pona mbala ya sima. Merci beaucoup. Bambote na Pelé Fumu depuis quelque part et encore à Guy Massamba depuis quelque part, Edwika Bongo Diogo latéral. Et puis na boîte TV na Guy Machage. Kamsi garçon bio. Kamsi garçon bio. Très bien. Ah, Kamsi garçon bio. Kamsi garçon bio, moninga ya Giscard Ingweke, Giscard Ding. Puis na boîte juste bien na ngai Jean-Claude Mabanjo, très bien. Neti na fine. Et puis na biso Baza ebele, hein. Ah, baza ebele. Baza ebele, franchement, boza tellement ebele. Donc voilà, babi album na esili te, aza pe na studio. Projet, voilà. Donc voilà, ba projet eza tellement ebele. Et puis nje mangana ve na ngai Ewinge, Katulu Katulu. Donc eza déjà disponible. Mama toyembi na Ewinge. Tobini na Ewinge, aigle, merci Fally, omemi nga na poto, nakutani na Mokobe, nakutani na Naza, nakutani na Keblake, nakutana pe na Dacho. Katulu Katulu pe na ngai Ewinge, Kitokosi, Poison Mobutu, neti na film. On est ensemble. Ya Bokuta Pongo. Bokuta, ah merci beaucoup. Bokula, Bokuta Pongo. Ah, mon grand frère. Badel c'est Paris. Bokuta Pongo, grand frère Bokuta Pongo. Et puis na biso Mputu, bien na biso restaurant Mputu. Franck Mputu. Franck Mputu, merci. Bien na biso Franck Mputu, Bokula, Kao, Totombe, a besoin Franck Mputu. Osali jonga, noko na jonga. Jonga. Bah, Kitoko, si yepe jonga, Kitoko. Donc voilà, vous êtes tellement ebelé, donc franchement, oyo aza na besoin ya nzembo vraiment mabanga to wana bobomba yango aza wana mpona bosenga nzembo mpona abwaka bino vraiment nde bozali. Donc tokuta bongo mpona mbala ya nsima. Merci beaucoup Edino Image. Donc tokutani bongo à la prochaine. Merci. Ciao, aigle.